Pense que Ferre lelo, même pas ye mo avandi, akomprenaki mwana mai oyo nga mona atikaki akoma na excès de zèle oyo Fally akoma nango lelo, parce que soki boza baconquérant na mutu, papa akufa nsoni komona mpasi asali na sali. Excès de zèle oyo Fally akoma nango. Oui, eza kasi eza Ferre moto apesa baprivilège yango, okoma na excès de zèle wana. Sikoyo lelo Arena yango wana, mpo nani baArena wana oyo mata okita, il faut obeta yango, baBercy wana, il faut abeta yango. Eza sala Fally te. Fally atonga sale kombo nango Arena, aza Fally atonga sale kombo nango Bercy, eza ya Fally te. Kofi ayaka osuive le guide Zénith, Olympia, bajeu wana soni. Balanda ye kuna. Oh papa, babeta yango. Miziki ekendaka ndenge wana. Miziki ayaki bolamu na ntango Fally osali boye, Fally te omoi teke Fally awuti okende na Goma mpiaka, Ferre mpe akende na Bukavu mpiaka. Ebongo bien Fally abeta na Goma, bayaki te, bayaki mingi te. Ferre mpe lobi awuti obeta na Bukavu na salle, bato bayaki na bango ebele te, mais bato ya Est balingi makambo oyo te. Miziki. Bato ya Est bana kanda. Te, bato ya Est bana kanda mpe bazwi baretard mpe mwa trop mpo likolo ya basoni. So nasali eloko wana Fally asalaki, baloba nalandi ye. Naye nazomona kutu nini, bazongisi video nani, émission moko Papa Roche aloba eke Ferre akolanda eloko mo Fally asali te. JB na Werra balanda na makambo. JB na Werra balanda na mpena makambo yango mpe kenda mpe bien. Balanda na makambo, balanda na makambo ko asali yonga mpe na kosala yango ekenda bien. Yango moni mpe ya mbala mpe jeunesse na biso. Moi je pense que lelo Ferre Gola bakidibo azalaki nango kala, lelo acomprendre ke musique asoni aya te. Lelo mosusu mpe nayi naloba na Ferre, en tout cas affiche oyo elimwa te. Ah papa, asalaka combien? Affiche oyo elimwa te. So elimwa, esala biso aya ndenge nini? Bato babala bazopesa no Ferre confiance te. ING ebimaki awa, elimwaki lokola milinga cigarette. Oyo elimwa te. Ferre asalango mpe mwa trop wana. Fally papa asala yango trop. Alongola bafiche mwa trop. Bercy elimwa, nini elimwa, eza mabe. Je pense que oyo mpena ndenge sida ya makelele nango ebandi boye, atika biso toloba mpena makambo, alimbwisa yango te. Et puis Ferre lokola eza na 2025, eza mpe mwa mosika, billetterie efungama na septembre. Donc je pense que akokozwa temps bagola mpo bazala. Fally akozalaka ye moko te. Papa Ferre ndenge asali boye eza bien. Ngai nasepe, ngai nayebisa yo teke musique faut ezalaka na concurrence, mais concurrence faut ezalaka loyal. Motoki ndingu tika nono ya kofinga sele yo mamba koloba sikoyo yango oyo, tika nono ya kofingafinga sele yo mamba koloba yango oyo. Tekisa babillet. Tekisa babillet 40 000, 40 000 place ya 9 000 te, 40 000 ya 20 000 te. Faut tosolola bien, 40 000 ebele nde tovanda. So totanga bana 1 ntina 40 000, oyebike tolala mpe molili ekoti, tosilisi mpe te, eza ebele na monoko nde maloko eza facile. Alors esenga mpena faut mobilisation, mobondo nde mpena tolobaka mobondo. Tolakisaka. Bokolakisa moleki bango ebele na Arena. Miziki ya Congo. Elengi nango ezaka boye, si babeti. Werra abeti, Kofi abeti, esala biso bien. Fally abeti, Ferre abeti. Mikolo to na période ya badate, namoni mpe Héritier babillet, namoni billetterie vraiment ebouge. Namoni mpe Masaro na Poto, bato mosusu babi oyo Masaro moto akenda kosomba babillet yango nyonso. Fabregas nde kote nde neti ezobouge te. Asalanga confiance na analisa motema mabe. Papa kazo mileli village, Paulo dos Santos guerrier vanda mboka. Tika na kokota na Paulo dos Santos guerrier. Bon, boding batadi Union européenne. Union européenne fa tosisa no. Bongo lebetani Willy. Liboli minene. Epesi opota pese ya pulga. Papa Monyokoli, concurrence wana oyo ezalaka ya kala wana. Lokola bato. Obibisi droit chemin, ngai nabimisi sens interdit. Problème nango ezalaki nini? Concurrence yango ekufaki na ba bekar elekaki trop. Alors Ferre na minute faut rattraper bekar wana mbango mpo tozonga na discussion. Nayebisa koke tozongi na discussion sikoyo ya musique. Ferre double adresse Arena Genève, Fally tobeta banini, ekende bien. Tokomi sikoyo na discussion ya musique. Liboso aleka boloba koma Ferre wa Ferre nini, Fally abetaka nani, abetaka te, Fally abetaka te. Donc il faut akange mbango. Mpona okange mbango, opesi bekara milai te, amoni ba 20 000 wana ezwa su temps leta abeta Bercy, azela su mikolo. Fally akoluka so eloko mosusu, tokele na 40 000. Campagne ya moto ya mafinga abeta ye, toza nango kaka wana, ezaka active. Wana kosila te. Te, wana eza continue. Omoni moto azofinga beta ye. Neti kindingu, faut babeta ye. Oyebi kindingu akobosaka na sele yo, kindingu asakaneli sele oyo, loyebi solo wa mwana. Na logique pene eza na sens te. Sele oyo mpe kaka ye moko, ye moko moto akomi na baterrain oyo. Yango tokolobaka musicien longola nsima moninga no musicien. Na masolo babala tolingi makambo oyo te. Longola nsima moninga no musicien, travailler. Musicien. Travailler, ozokoma musicien 40 minutes, 40 minutes émission, misalo ya makambo neka 2%. Programme ya voyage eza te, programme orchestre eza te, omema musicien. Programme ya concert eza te. Ezalaka te. Ntango toya koloba boyo te, ozoloba mabe, toloba mabe te. Donc voilà. Et puis lelo toza pas les célèbres na roi 18 pas Gilles Makaya les célèbres eloko mwa likolo. Donc Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'entraîneur Romain, vous êtes tellement nombreux. Donc, on est sur www.idéologie TV. David Wembe, Masola Balabala, comme d'hab, toza bongo na Ainsi Lubanzadio, analyse Mouta Mabe, boa tarde, monsieur. Boa tarde, mwana mama David Wembe, Balabala, toujours, Balabala, toujours en forme. Balabala, ya place epe ba news, Balabala, pe esalaki. Tozala pe mwa soin. Voilà, donc, on est ensemble, nayebi ke lelo ya boire, ya manger, badate etiami. Biso soki tolingaka actualité, lokwa biso toliaka na actualité soki ekoti, et puis toya mpe mpo toloba. Donc apasa na kopesa na mbote na Mandela Weston, impresario. L'impresario Mandela Weston. Nanga Mandela Weston, en tout cas yo yebi ya palais ya Ndela. En tout cas, donc yo moka nde totokolaki lobi, la promesse est une dette. Donc ya Ndela akosela mokolo makambo te ya Ndela. En tout cas, merci beaucoup. Et puis napesi mbote ebele na Julia Mayoyo, Julia Mayoyo, napesi yo mbote. Puis Magali la Colombienne, toujours en forme. Donc nayebi ke lelo il a boire et à manger, tolobaka nde tolobaka bosolo na ndule et puis au milieu du village. Chance na biso nde bato wana yango wana, po biso toza na bosolo. Komuta bosolo etikali kanga. Te sango. Sei naleki ye ndeti lelo mamona koloba, asango akoloba ngo tingaka na koloba, osalanga confiance. Monsieur Lubanzadio, analyse Mutema Mabe, eloko bato babandeki kozela esalami. Po tokosana te, bato balabala bayebi ke bar oyo Fally atia ti lelo, motu nano alongoli yango te. E bato tu na Congo, bato tu ya balabala bazalaka na mposa tomona musicien mosusu aose kobeta 40 000 place. Ende tofandi boye, Ferre Gola, Jésus de Nuance, atieli biso date na Défense Arena. Monsieur Lubanda, omoni yango ndenge? Bon, en tout cas nga mpe namonaka yango plaisir. Eza kaka mambo tolobaka chaque fois, biso oza bato tolingaka culture ekende liboso mpona promouvoir yango. Donc je pense que nga naloba eloko moko, Ferre soki akomi na baniveau oyo, eza kaka mpona ye moko. Ferre Gola. Parce que moni musique ya Congo ezalaka nango na soni te. Ferre azwi baretard mpe mwa trop mpo likolo ya basoni. So nasala eloko wana fa asalaki, baloba nalandi ye. Naye nazomona kutu nini, bazongisi video nani, émission moko Papa Roche alobaki ke Ferre akolanda eloko mo Fally asali te. JB na Wera balanda na makambo. JB na Wera balanda na mpena makambo yango mpe kenda mpe bien. Balanda na makambo, balanda na makambo ko asali yonga mpe na kosala yango ekenda bien. Yango moni mpe ya mbala mpe jeunesse na biso. Moi je pense que lelo Ferre Gola bakidibo azalaki nango kala, lelo acomprendre ke musique asoni aya te. Eza nango logique. Papa, eza papa. Fally asali, Ferre fa asala yango, alanda mpenza kolanda. Tika naloba makambo na ngai. Loba makambo na yo. Tika naloba makambo na ngai. Ferre eloko ebomaki, azwi baretard ebele mpo na soni. So nasali papa omi mokofala, nalobaki na kosala album mo boye tokos neti mwa ouvert, Fally Ferre alande mbala moko. Concurrence ya musique ekendaka ndenge wana. Ye atikaki, atikelaki ye nini? Sikoyo lelo akende Arena bwani. Ferre akomoyemba, Fally akomoyemba nzembo en français. Après oyo mpo oye koyemba yango, je pense que Ferre lelo même pas ye mo avandi akomprenaki mwana mai onga mona atikaki akoma na excès de zèle oyo Fally akoma nango lelo. Parce que soki boza baconcurrent na mutu, papa akufa nsoni komona mpasi asali nasali. Excès de zèle oyo Fally akoma nango. Oui, eza kasi eza Ferre moto apesa baprivilège yango akoma na excès de zèle wana. Sikoyo lelo Arena yango wana, mpona ni baarena wana oyo mate okita, il faut obeta yango, baBercy wana, il faut abeta yango. Eza sala Fally te. Fally atonga sale kombo nango Arena, aza Fally atonga sale kombo nango Bercy, eza ya Fally te. Kofi ayaka osouve le guide Zénith Olympia, bajibe wana soni. Balanda ye kuna. Oh papa, babeta yango, musique ekendaka ndenge wana. Lelo na sepe namonaki, mais nasepelaki mpo atiaki ING, mpo eloko mosusu mpe nai naloba na Ferre. En tout cas affiche oyo elimwa te. Ah papa, asalanga kombe affiche oyo elimwa te. So elimwa, esa biso aya ndenge nini? Bato babala bazopesa no Ferre confiance te. ING bimaki awa, elimwaki lokola milinga cigarette oyo elimwa te. Ferre asalango mpe mwa trop wana. Fally papa asali yango trop. Alongola bafiche mwa trop. Bercy elimwa nini, elimwa eza mabe. Je pense que oyo mpena ndenge sida ya makele nango ebandi boye, atika biso toloba mpena makambo, alimbwisa yango te. Et puis Ferre eloko eza na 2025, eza mpe mwa mosika, billetterie efungama na septembre. Donc je pense que akoka kozwa temps bagola mpo bazala. Fally akozalaka ye moko te. Papa Ferre ndenge asali boye eza bien. Ngai nasepe, ngai nayebisa yo teke musique faut ezalaka na concurrence, mais concurrence faut ezalaka loyal. Muteki ndingu tika nano ya kofinga sele yo mamba koloba sikoyo yango oyo, tika nano ya kofingafinga sele yo mamba koloba yango oyo. Tekisa babillet. Tekisa babillet 40 000 o 40 000 place ya 9 000 te, 40 000 ya 20 000 te. Faut tosolola bien, 40 000 ebele nde tovanda so totanga bana 1 ntina 40 000. Oyebike tolala mpe molili ekoti, tosilisi mpe te, eza ebele. Na munoko nde baloko eza facile. Alors esenga mpena fo mobilisation, mobondo nde mpena tolobaka mobondo. Tolasaka toleka bango. Siko bokolakisa boleki bango ebele na arena, okolakisa yango na Martinique, tokolakisa yango kote basombaka billet ya bacatégorie nyonso kuna nde moto okolakisa. Donc Bagaulois, bozala motivé, bozala mobilisé, bokende osomba 40 000 mpona korelever défi. Monsieur Lubanzadio, mpona korelever défi, selon yo, Ferre Gola atie concert na Défense Arena, eza kaka mpona korelever défi to Ferre nde aza capable to Bagaulois baza oyo bakotondisa sale? Te, Ferre ewe eza suma bacapable te. Ferre ewe ekoma baconcurrence, eza mpona korelever défi. Totia kaka. Ewe ekomi totia. Papa, olobelanga mamlo, ozolukilanga misika. Ewe bato mosusu bazolobaka affaire ifala banda nano, ata aya ata mwana aya ata nano na 18 000. Yango na yo toloba no, nazonga na maloba ebale. Ferre, soki ntango kaka mokolo Fally abandaki makambo na ye wana ya bakoluka baesthétique, asala boye mpe fa abanda osala yango, mais ero mpe Ferre 40 000 yango ozala so eloko apasi mingi te. Oza comprendre? Ye azalaki trop casanier na ndako, komona loko so nalandi boye, baloba nalandi nga na ya mokolo nga na misika Wenge. Wenge tolandaka bato te, ocomprendre? Bakidiba wana moto esali lelo Ferre baretombe oyo ekomake atie 40 000, bato mosusu babande fa abeta 20 000 place. Oza comprendre? Fally apréparaki déjà ke nakobeta boye, nakobeta boye, nakomata. So otali ya Fally, omwa mbaki ezobata, ezokende, mais ya Ferre, mama, 9 000 na 40 000 saleka na 20 000. Elakisi ke programme nango elaki te, mais lokola so tozwi 20 000, tokozwa mwa retard. Kanga ye mpe nanga GG Lwamba. Ah, noble GG Lwamba. Profil mpe yaka na banoble nango po na noble ya ville komona GG Lwamba ve mwa molai, aokende si ba 2 mètres ve na biso. Donc et puis napesi le boss André Lemba, mbwando ya mboka. Sikoyo so omona le boss André Lemba, omona déclare énergie, déclare énergie, kutu na ngai maître énergie aza sikoyo déclare, aza maître makasi, déclare nakoti mpe na maso ya babala esala. Donc je pense que Ferre lelo acomprendre ke keba Fally kotikile écart molai te, poso akangi na 40 000 Stade de France, ye ba oketyango. Nda toza boye deke kaka Ferre Gola soki abeti kaka 40 000 places, donc topousse mba moko akebeta Stade de France. Ye moko nde aza bongo, ayebi na yake eza bongo, oyo ayebi te. Donc concurrence wana oyo ezalaka ya kala wana. Lokola bato obibisi droit chemin, ngai nabimisi sens interdit. Problème yango ezalaki ni concurrence yango ekufaki na ba bekar elekaki trop. Alors Ferre na minute ofa rattraper bekar wana mbango mpo tozonga na discussion. Nayebisa oke tozongi na discussion sikoyo ya musique. Ferre double adresse Arena Genève, fala tobeta bani ekende bien, tokomi sikoyo na discussion ya musique. Liboso aleka boloba koma Ferre wa ah, Ferre ni fala abetaka no, abetaka te, fala abetaka te. Donc il faut akange mbango. Mpona okange mbango, opesi bekara milai te, amoni ba 20 000 wana ezwa sous temps leta beta Bercy, azela su mikolo fala koluka so eloko mosusu, tokele na 40 000. Donc moi je pense que eza idée bien, challenge ya musique yango wana, et puis elenga musique na biso yango wana. Musique ya Congo. Elengi nango ezalaka boye, si babeti. Abeti, Koffi abeti, esala biso bien. Fally abeti, Ferre abeti. Mikolo tona période ya badate, namoni mpe Héritier babillet, namoni billetterie vraiment ebouge, namoni mpe masango na Poto, bato mosusu babi oyo masango mutangenda kosomba babillet yango nyonso. Fabregas nde kote nde neti ezobouge te, asanga confiance na analisa motema mabe. Papa nga azomile village, Paulo dos Santos guerrier, vonda mboka. Tika na kokota na Paulo dos Santos guerrier te. Bon, boding batadi Union européenne. Union européenne fa tosisa no. Bongo le Willy. Liboli minene. Pesa mpota pesa la pulga. Papa Monyokoli, nzela nanu tokende mpona Ferre Gola, mpo 40 000 eza baje te. Yo olobi eza teke mpo aza na bato ou pas, album ezosimba ou pas, wana etali yo te. Donc eza kaka nde défi, aza obligé abeta yango mpo azonga na concurrence ndenge ezalaka ke oui, bazalaka mpenza boye, Ferre Gola na Fally Ipupa. Ouais, po so okende ngo na makambo album, déjà Dynastie eyokana mingi te par rapport ya nini ya Formule 7. Donc awa toza su na terrain te ya mambo album o album te, o nzembo esimba te. Tolongwa na terrain wana, tokomi na terrain ke concurrent ya Fally nkombo na ye Ferre. Lokola nkombo na ye Ferre, bango bandaki kominimiser ke epai Fally abetaka, ya kobeta te. Ale lokola mpe mopepa yango ezonga, kangela ngai na elamba, moto kokima te, kangela ngai na elamba, esali bien. Siko omonaki yango ndenge nini ntango Fally abeti ba 40 000, abeti ba 17 000, Ferre yo obeta 9 000? 9 000. Oke, bato bakritikaki Ferre, wana niveau na ye. Et puis mpona ton information, kisi jo alobaki, ye alobaki date eza mpona Arena, batieli yango, batieli yango, kisi njoka batieli yo. Batieli yango. Bawario bango bakomobanga susu, bamoloba bakokoka te. Eza niveau na ye te. Keba, faut pas omoni anniversaire, basous-estimaka anniversaire te. Keba, Ferre lelo bato ebele bakomi kopuye Ferre mpo musique esilaki concurrence. Musique ayaki bolamu na ntango Fally osali boye, Fally te, omoni teke Fally awuti okende na Goma mpiaka, Ferre mpe akende na Bukavu mpiaka. Ebongo bien, Fally abeta na Goma, bayaki te, bayaki mingi te. Ferre mpe lobi auti obeta na Bukavu na salle, bato bayaki na bango ebele te, mais bato ya Est nde balingi makambo oyo te. Miziki. Bato ya Est bana kanda. Te, bato ya Est nde bana kanda, bana kanda, bana kanda. Corneille Nanga neti makambo oyo balingi yango mena ti David Ewembe. Donc mpona Ferre, na ndenge ya balabala, tomoni ndenge. Te, en tout cas na ndenge ya balabala, félicitation. Ngai eloko nasepelaka, en tout cas bravo l'artiste. Affiche etikala, je pense que Ferre lelo il faut ayebaka ke po atya affiche, il faut aconclure makambo nyonso. Omoni wana nde kokóma professionnel makasi po déjà ya ye nje batiaki mpo elongo ezobimisa mwa manque ya mwa professionnalisme. Donc je pense que lelo na badiscussion na yo tobandi ya U Arena oyo, ti affiche yango ye moko, c'est que aconclure makambo nyonso. Donc eza nga mpo na nga lokola neti nga nazo milieu du village, biso tozalaka na souci ya culture, bamusicien babetaka, basala minene. Bamusicien. Mpona kotombola musique na biso. Kaka Fally Ipupa. Te, mutu moko, mutu akobetaka te. Bango nyonso. Déjà tokozala na matière omoi te, tokoya koloba Ferre atie date, Fabregas atiaki, bina file mpe namoni atiaki, mais barapporte pareil ke salle ezalaki na bavente en ligne te. Bon, déjà mpe bina file ndeni okoki ezwa salle ezala na bavente en ligne te, mpo Portugal eza na kati ya Europe. Baconcert ya lelo ezala suku kaka teke Portugal, bato ya Portugal bakoya wana. Misika ya kala baoteka biye libanda. Lelo soki otie concert na Portugal, s'attendait ke bato ya Belgique bakoya, bato ya France, bato ya Suisse. Donc namoni ke basala esololaki, sikoyo batiango. Donc déjà après le temps bakofongola dia biye teki mpo bavente en ligne ezala. Donc c'est une bonne chance, c'est une bonne chose. Donc tozolinga bamusicien oyo babetaka, bamusicien oyo bazobeta, bazosala mpo culture ekende liboso. En tout cas biso tosepelaka na bango. Tolingaka bino makasi. Bino maboko. Mais tobeta bino maboko ya badia lelo te. Soki obeti, bato baye te, to mpiaka, nazongeli yo awa mpo naza motema mabe, kosalanga kutu confiance mingi te. Wana mais soki esimbi, en tout cas tokoloba bapoint positif, mais négativité mpe toza wana. Donc bozelanga bongo, nga na te ja lelo Ferre te, nga naza moto a Ferre te, moto a Fally te, moto a Werra te, nga aza au milieu du village. Oyo namoni yango na koloba. En tout cas Ferre, félicitation. Tolingi bachallenge oyo, musique évoluaka na bachallenge. Kala ezalaki badéfi ya kolakisa ke naza mobali, naza musicien. Musicien te olekaka na TV makeyele ebele yango. Somona lelo baselo bamoso wana bakindingi bawela Ferre. Kasi selo akumisaka Ferre, kindingu mpe akumisaka Ferre. Ntango bamoswana, boswana nani? Yo soki selo azalaka na orchestre na ye, akomisa lokwa journée, akomise mpo baswanela Ferre. Yo bokumisaka Ferre, bokonza mboka, eske yo kobenga Ferre bongo? Yango tokolobaka musicien lokola nsima moningano musicien. Na masolo babala, tolingi makambo oyo te. Lokola nsima moningano musicien, travailler. Musicien. Travailler, ozokoma musicien e 40 minutes, 40 minutes émission, musicien aloba makambo ndenge a 2%. Programme voyage eza te, programme orchestre eza te, omema musicien. Programme concert eza te. Ezalaka te. Ntango toya koloba boyo te, ozoloba mabe, toloba mabe te. Donc voilà. Et puis lelo toza pas les célèbres na roi 18 pas Gilles Makaya, les célèbres eloko mwa likolo. Donc okoya no olekisi mpe mwa temps, masanga malili, staff abie mwa restaurant damage ali. Donc c'est le célèbre na roi 18 po wana aza ne via palin, eza nango kaka pi bofele, tozwi na biso mpe rien, mais na ndenge kaka ya ndule tema aza palin, yango moi tosala yango kaka. Gilles Makaya le célèbre, toza mpena na coin, mpena référence tango bomoni kaka pont vermel ya na amarela, pont amarela oyo ya jaune oyo kaka ezalaka na Marx wana. Donc likolo nango wana kaka guarde aza wana. Soki okoti awa, makambo te, eza un temps ya malili, ayebaka na okopo bien. Le célèbre Gilles Makaya ayebaka na okopo bien. Tokotaka kotaka awa, tokozala desi te. Mosulu Bandadio, mwa eloko ya moke par rapport ya baconcert. Bato ya Est kuna bamoni loka ndesi bakanelaki Fally, omoni ndeni? Non, bato ya Est bakanelaki Fally te. Bato ya Est nayebi soki bamise bazobeta mpe trop. Omoni neti Est wana, soki otali yango bien, na minute oyo eza bapai mpona kokebeta concert eza très, très, tellement très compliqué, ekomi zone moko rouge. Fally azalaki te, Fally kaka te, nyonso akeke kuna, bato baya na bango te. Fally kaka te, bango nyonso. Ferre pa beta elobi na Bukavu, bato baye te. Lobi na salle, Ferre abeta elobi concert VIP na Bukavu, bato baya te, bakiti vide ebele. Fally mpa yanga abeta na Bukavu wana, bato bamiyelaki te. Ti concert molili ekobanda nde bato bango moya bameme mabanga, oyomonaki yango te. Donc je pense que bamusicien, il faut bayebaka ke. Neti na miso na Est, toza na baproblème pene, eza tellement sérieux. Donc vaut mieux kokende kaka kosala bageste moko humanitaire. Nga na moki ezala nango bien, mais ya baconcert wana, bato baza tellement énervé. Puis bacampagne ya badéstabilisation ekoma trop côté wana. Ozo comprendre? Donc il faut faire très attention. Vaut mieux bamessage moko ya nango kaka clé. Et puis oke, soki osala badonne, na mona epe Fally asalaki wana, c'est une bonne chose. Mais bamusicien bayeba eloko moko lelo: terrain oyo musique ekomeli, ekomi musique ya mabe makasi. Nayebisako likambo mbala ebele, tokomi na époque ya musique ya mabe makasi. Tokomi na époque ya musique ya mabe. Ya mabe makasi koleka ntango ya kala. Lobi kutu tosolola na Jonathan Kuzu, mobala ya Rachel. Kuzu, aigle, ouais. Mobala ya Rachel. Mobala ya Rachel. Lukemba, Rachel Lukemba, motema ya Jonathan Kuzu, papa na kasi amasa na nga na Portugal. En tout cas napesi yo bambote ebele. Tala, bato balingaka bolingo, Jonathan sikoyo alinga yango, donc topesa bolingo chance, aigle Rachel. Donc voilà. Ye na Rachel, ouais. Donc je pense que bamusicien faut bayeba musique lelo, tokomi na musique époque ya mabe. Époque ya mabe, c'est-à-dire nini? Bamoureux ya bonne musique baza su te. Musique ekomi na baka mingi. Kala bamusique kala, nayebisako likambo na bandela yango trop, bato faut batia yango mpena, batiaka attention. Kala toyaki na bafanatique, mais na bamoureux ya bonne musique. Lelo bamoureux ya bonne musique balongwe. Soki ozali villageois, okobeta concert, Fabregas, yebake compte na bavillageois. Pour preuve, omoni Fabregas atia 2000 place, lelo bavillageois bakoka kosilisa yango te, seke baza mingi te. Ah, bozotya ah. Na Paris. Ti lelo 2000 place na casino, ti lelo na esika, ti lelo na esika bamona yango te. Na 8 jours, 8 jours, jour J moins 8. Donc na Paris wana mobimba, bavillageois bakoma 2000 te. Mais so bakoma ndenge esila te. Tokende sikoyo na contexte wana, faut tosola mamu ndenge ezali, toloba mamu te mpona kosepelisa bato. Soki bavillageois baleka ya 2000, bopwani 2000 ewumela. Ferre annonce concert ya Adidas Arena après Fabregas, ti lelo Fabregas billetterie esilaka te, mais dans 8 jours ya concert ebeta. Héritier mpe namoni ça va, billetterie ebouge. Mais le mal aussi eza boye, landanga bena bien. Soki bozosomba, soki otie concert, tia concert mpo oyebi kozotyango mpo obeta, bato baya. Baconcert lelo, bamise ebele balingo babetango mpona badéfi. Eza mpe mabe te, défi mpe eza bien. Mais le mal ezali nini? Soki olingi osala défi, oyeba koza na bafanatike, oyebi billet oyo moto asombi na billet basombi baye. Oyebi Wazekwa asalaka mpiaka na Martyrs kwani kateka babillet, bato nde baye basombi ba 50 000, asombi 10 000, bake pia bato. Oyebi billet oyo osombi te, elembisaka nango nde tovanda biso pa Gilles Makaya boye, billet bakabela ye biso. Ah, ok, nanga te. Mais oyo yo obimiseli mbongo, okozala na courage okende mpo mwaki mbongo no ebeba te. Donc bamise oyo bazokanisaka bokenda bato na bino basomba billet mpo bapesa bato, yebake lambalia. Bato baya na bango. Donc je pense que sikoyo bafanatique lokola bopesi bakombo, mpo tokomi na bamusike, bamisia bakombo villageois, nga spiritas, nga gaulois, nga warrior, eza nango mabe te, mais faut bozala visible na makambo tomona bino. Ezalaka te lokola bachancelier. Namona mpe nani mpe apesa bachancelier, nani, Patrick Bekam akala bachancelier, mona moto akomona bakombo bafanatike na ye. Eza nango mabe te, mais est ce que baza, tokoyeba bango soki baza ndenge nini? Soki otie likambo, soki otie date, tozobeta concert, tomoni mnaki or ako bachancelier oyo bavillageois. Bango mutu baye. Bango mutu. Bango mutu basombi. Bango mutu basombi, voilà. Mais soki ezaki mpo bato nombo basombaki babillet apres oyo ekabula, en tout cas misika ndenge wana eza mpena kitoko mingi te. Même yo moko na conscience ozoyebaki nano na bafanatike te. Mais lokola système yango ekomeli ndenge wana, yango osali bono, tozo interpeller kaka bafanatike ya bonne, ya bamoureux ya bonne musique. Basila, bazalaka su te, batikala 10%. Bamosusu bakoma kotanga yo. Misusu bakenda baIsrael, misusu baosala bacours na bakambisi, bazala ta te. Ozocomprendre? Donc musique ekomi moto afali akemaka, bafali Ferre akobeta awa na Ngolo, omonaki bato kaka ya Ferre bakokende. Même awa na Ngolo ekoma toyebani ti awa, toyaka mpena koyebenaki oyo alfege. Makambo ya Ferre akendaka te, makambo ya Fally aoyango te. Ozokopa oyo Pamela Mayala, la femme à la mallette, mwasi ya mbongo oyo, Chouchou Play, beauté Hollywood, ah, bonne guérison Chouchou Play. Ah, petite sœur propre, bon rétablissement. Aye mwa santé ezwaki kokoso, mais Chouchou Play, beauté Hollywood. Donc nayebi ke elobi nana oleka Delvin Ototo. Ya tembe. Donc voilà, donc bafanatike bakabwana ndenge wana. Lokola bafanatike bakabwani, ebebisi musique, parce que na kala tokotela musique en gros, même bilongo monaki pa Wera, même bilongo moni pa JB, même bilongo moni bayaki na bango ndenge wana. Po musique mpe alaki bien, toyoka musique ebele na matoi, des fois okoyoka Kester, okoyoka JB, okoyoka Wera, okoyoka. Lelo musique ekomaka, emoni bamutu afere batie na nzembo, afali asali lokwa ake suba, alingi même pas koyoka yango. Yango ozomona so ere abini nzembo afali, bato bakokamwa. Kala yaki nango bongo te. Normal. Kala yaki nango bongo te. Ya normal. Voilà, donc tokomi na terrain oyo musicien mpena soki olingi kozala na bafanatique, vraiment faut ozala na bango. Epe eloko ezoboma musicien, akomi na nsima moninga ne musicien, toyebi ke oyo alobaka bien affaire ya Fally aboyaka, donc carrément bawayo baboyikote yo. Oyo alobaka malamu afali, ayinokaka Ferre, carrément balongoli yo. Ozokomba yango, ozomonaki Lacoste epa mona ye mabuka na daya acréer bangando ne bakozala bawiti, bangando bakozala bawiti, mais loko ekomi kaka epoka bakombo, apesi bakombo. David misiki oselembisi ngai. Lacoste epa apesi kombo. Apesa bakawiti, bakawiti, bangando. Oyo totuna na bato balabala. Bakawiti na kini bongo alaka odiloso wana baka nef odiloso wana napesi mbote tulango odiloso wana. Oyo totuna bafani na manda chance, kombo na bango bana. Ekomi kaka bongo, alukaka bakombo. Bamandie. David, misiki ebebi, misiki ebebi. Oza na niveau wana te. Balingi asala yango, voilà. Donc misiki ebebi, alors bamise bazala kaka base mobiliser, batia effort, bacomprendre ke culture oyo tona besoin kosunga yango, tokosunga yango deux personnes te, deux musiciens, trois musiciens te. Ouais, donc faut na place ya badistraction ya baémission ebele, batravailler, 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 batravailler. Lelo mpona kotravailler, faut ozala concentré. Boma trop télévision, TV omonaka ebele ekomatie, kokitisa bamisi ebele bakomi basi basuccès mpona TV. Trop TV, misi akomana trop TV nyonso na TV. Oza, moi je pense que même bina file baerreur ebele asala eza mpona télévision. Trop télévision mpe eza parmi mpe baerreur mpe bina file asala na carrière, mais trop. Yango mpe mo bakomi kobongisa. Voilà, mais lelo namoni mpe mwa akomobeta bato bakomozonga. Donc misi azalaka rare. Télévision tikila biso baanalyste toliaka awa. Yo salaka banzembu ya bie ebetaka nango, biso tokoyoka na biso epuis toya koloba. So yo mo okomi aire nyonso tofungoli te, osuye osuye embriaka. Même héritier tozwa baproblème ataka lekeleke batv ebele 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 ebetaki mabaku. Ozokolongo elobaka mingi, ebetaka mpe libaku. Alors bino bamusicien, bato baolenga bakanga lokola mwa eloko mwa moke mpo bakomosala yango bémission edistraire bango na likambo oyo oza na wana album na marché, oza na nini. Donc éviter moi télévision. Je pense que ezaka baconseil topesaka biso mpe to badonneur de leçon te, mais tolobaka mpo toza na souci na bango. Biso tofingaka te, au moins biso toza sincère, tofingaka te. Biso toza kosala lokola kindingu to banofinga mutu, banofinga mutu te. Wana mabe wana biso tolinga yango te, mais campagne ya moto ya mafinga beta ye, toza nango kaka wana, ezaka active. Wana kosila te. Te, wana eza continue. Omoni moto azofinga beta ye. Neti kindingu, faut babeta ye. Oyebi kindingu akobosaka na sele yo, kindingu asakaneli sele oyo biso lokola mwana. Na logique pene eza na sens te. Sele oyo mpe kaka ye moko, ye moko moto akomi na baterrain oyo. Na comme si sele oyo motema ezosuka ye nde. Te, ekosuka ndenge? Aza mpe mobali. Sele oyo ere ofala aza na orchestre, babeka bana baorchestre, frère na ngai bayibrator bana baorchestre. Sele oyo aza moto asali mpe mingi mpe mpona miziki na biso, aza na kombo trop poto te. Sele oyo ozomona balingi poto mingi, alata keche ya sika, ozokomprendre, aza soleil. Namoni azongi na kilo, azobunda. Sele aza motu lelo fa aza na orchestre. Sele abandaka na orchestre elekala, abombango poani. Sele oyo lelo bakindingi bamoni kwa bapapier, mais si azwanga yaka sala orchestre, mobilise elongo na mama poto bose. Sele oyo c'est un concert, mais ozaka na ke États-Unis na kebo ozoka esala nini? États-Unis bakenda kona bamusicien, yo bamusicien baza toke États-Unis okeluka nini? C'est le trop de tourisme. Oyo eza tourisme. Trop de tourisme. Ozokoma et puis ntango ozoka esala babiloko yango, mona bakindingi wanga esala wana eloko te. Yango bakokende bamanka barespect oyo. Donc basele oyo faut bacomprendre ke lelo ntango ozokumisa Ferre, bozaka bobete, bozali même génération. Ferre kaka na de maboko, aza mpe na de makolo. Yo mpo kotya tolobi to ignore baninga, o ignore foka baninga na télévision, non. Mais yebake nga mpe na osala mosala, oza porte parole ya Ferre te. Fiselo akoza porte parole ya Ferre te lokola bakindingo na oyo selo asali na musique na bacri, oselo ya banzembo, selo asali toyoka yango na baba. Mais mpo wana ozokoma bon, mpo nini esprit eza te? Mais ntango ozoloba na télévision, okaza oza esprit, oza esprit te. Esprit ezali moto otilo azobunda, azomuye mayo nde balobaka na bale, tomuye mayo. Ozali bamise, okenda na babukavu, okenda ozobeta, omona ke respect ekota. Mais ntango kindingo ayebiki, ah, oyo ana eloko te, yango asala ebongo. Donc kindingo finga eno makasi ya mosu akozwa conscience, ah. Otindi so afinga. Bongo sikoyo, bongo neti kindingo okopekisa kofinga, ah, David amutamba me kindingo. Ayoka te. Kindingo faut obete kaka makasi simo avandi akoti ne koma ntango akobima kotika na ye ya boya, oyoka biso te. Babeti ye kaka bien. 6 mois mpe na mutu nyonso afingaka, bobeti ye kaka bien. Banini bata mafinga, campagne ezocontinue. Ozwi ye, beta ye, beta ye mpena sérieusement mpo topema nano, topema. Donc bata Ferre mamba actualité yango. Namoni mpe Dadi Mola s'excusaki, ayeleki pa Frank Stema as'excuse ndenge Héritier alobaki na ye ke ye moto abetaki libaku. Bandoki ya famille so bakomi kaka pembe na voyage, Dadi Mola akoma. Akreaka baproblème. Akreaka baproblème. Donc je pense que wana mpe yango raison te ya komemela moninga na poto te, mpo misika yango toyebi mpe ndenge ekendaka nango. Ameme kaka. Ameme kaka wana eza te, mpo soki atiki azwa raison te, omema ye. Mema ye kaka. Dadi Mola mpe so ake aoya nesu te. Otie papa, tika naloba makambo na ngai. Papa, naloba makambo na ye, boloba bien, yoka nini makambo na okosa. Ya okima te. Te, aoya te. Pi Roger baloba bonga ya te. Pi Roger, oyebi Pi Roger? David Wembe, Paulo dos Santos, guerrier, mvwando ya mboka. Piroger comme si babebali na Wera. Elobaka ata Paulo dos Santos abiyo banko mosusu babeta yo. Ah, musique ya Congo. Eza elengi nango sikoyo, yango elengi nango yango. Omoni ngo ndenge nini sortie médiatique ya Lobeso. Lobeso alozwi temps ya koloba ke bato bakotaka baranki na bamusicien te, bamusicien baza koutiliser bato na ndenge mabe, bamusicien bautilisaka bafan na ndenge mabe. Omoni ngo ndenge nini? Ouais, Lobeso mpe azalaka sincère en fait. Omoni, bamusicien mpe ya bagenre babongo bayaka mpe ebele te, bafranc parlant ndenge wana, yako neti babiso boye. Bamusicien lokola Lobeso. Omoni neti babiso neti olobaka boye, bafranc parler sa kokotela motu, oza au milieu du village, toza pene ebele te, ya lokola bagenre balobeso. Lobeso aza bagenre bato oyo soki eloko eza a, alobaka a. En fait, ngai na comprendre ye. Et puis biloko ebele alobi, akosi te, akosi te. Bamusicien, monde ya musique toyebi yango eza monde ya kisi ya David wana, faut pas to se voiler la face. Bamusicien baza mpe bato malamu mingi te. Alors bato bakotaka baterrain bamusicien mpona kofingaka bango, mpona kodénigraka bango, faut bafaire mpe tes attention. Yango ezaka parmi mambo tolo mambo ebele alobaki wana, ngai atalaki. En tout cas, nde balobaka faut oyoki likambo, faut obenda kosukola mpena na mwa tige koto na lito ya mambo ebele alobaki wana. Frère, kobukana te, eza veri, eza veri, kobukana te. Olangwi ka mbomba te, mona ntongo yo tie bo banofinga miso, ofingi, ofingi lo biso oyo ofingi keba. Lelo bato bazokufa brusque. Et puis paix à son âme, sœur na biso Mimi Chikeva. Donc voilà, ozokomona. Donc lelo baliwa ekomi brusque, tout bato bakufa trop jeune mpona bakambo kaka. Faut koéviter bavie privée ya bato. Tosololaka musique, tosololaka musique, musique ce sera mieux. Fally so ocritiquer na nzembo, biso oyaka toloba. Est ce que motu mpena akokanelinga nini atuna seni oyo toloba nzembo afere wana ya mabenga bona kosi omoi teke tokoswala na biso te? Nalobi nanga nzembo. Mais est ce que nakoya te mpona kende na vie privée afere wana? Se concerne nga te. Vie privée afali, keba, parce que ntango ozochoquer motu ndenge wana, mitema ekosuka. Oyo azokanisela yo, oyebi te, moto abombana leko na mayele. Donc Olobeso, en tout cas courage. Mais à part mwana mabe, mission mpe eleki déjà ebele. Akende asala mpe makambo oyo akendaki na Poto. Aza musicien. Banani osalaki mpe ti suka. Aza musicien, toyoka bimisi wana mpe alobi nde bien mabe te, mais asala siko oyo musique esengela po mosala eza musique, eza mpe kolobaka lobaka te, comprendre. Donc ndenge alobi bongo, apemba sikoyo, abimisa nzembo to abimisa générique, toyoka nao soki ebeta mo, toyeba pende biso mpe toya kolobela. Lobeso na ndenge mabe te, conseil ya bien, mais luka nanu mpe. Sala siko oyo ememaki oyo na Poto, mpo oza musicien, oza conseiller te. Banda afanda mpe na Poto. Musique ekomi mpasi mpo nzembo eyokana ekomi mpasi. Oyebike baalbum ebele ebima eyokana te. Na liste yango na bosani oya nango, liste ya baalbum ebele ebima eyokana te. Tozela mpe Vensoni moro te, bazobwaka si. Akuta na Formule 7. Asa akutaka na Formule. Akuta na Dynastie, akutana na Chemin de Bon, je pense que lelo mpe Wera tozele mpe ya basortie bakibwisa te, ya basokola bien te, ezaka vie abimisi eloko na ye mpi toyoka na biso. Wango oloba nini sikoyo? Te, po esala lokola bakibwisa te, esala lokola baintervention rapide te. Tout se pe esiba, bato bazela yango. Na ozela yango. Bafani bana Wenge, lelo ezalaka bana Wenge, toyebi te, bana Wenge Maison Mère. Po bana Wenge bakolaka te, bapapa Wenge bakokoma te, bana bazalaka bana ti lelo. La vidéo, non, le plus important ezali Bana Wenge bakola. Vie lelo tolongole na makambo na biso ya lelo. Lelo nalobaka no eloko mo bavie nyonso to ya kala oyo azolinga force succès, akufa, otika mokili. Ndenge tolalaka tolamukaka, nde mokili ebalukaka. Orenie eza tour de rôle. Donc lelo toza na baFally, toza na baFerre, lobi mpe baFerre ezala te, toza na bato mosusu. Donc lelo forcing na musique eza important te. Wera asi asalaki, asali makomisa album, ezala nango toyoki ah Wera esi nango bon ji babimisa te. Ah, nzembo eza bien, ah papa chéri, esi nango bon. Mais so alinga abimisa ngo na succès mone te ya kodunda badynastie na banini, ah wana sikoyo nde wana mabe. Doli Fanota na kati ya États-Unis kuna, Doli Fanota, donc kota masolo ya balabala, renforcer masolo ya balabala, benda benda bato baya bafanda mpenza na masolo ya balabala. Doli Fanota ekosala bien. Nde tosololaki makambo wana tu, tosololaki wana, esalama mpenza. Talaka yo, soki osali yango mpenza, ekosala bien. Le célèbre Gilles Makaya, tozoloba trop, tozoloba trop, banda tobandaki koloba mpe tooloba kaka. Oyebike na bato na États-Unis. États-Unis sikoyo na Mirachou, Mirachou. Mirachou. En tout cas ye moko oyebi Mirachou, fille moko ya mwa pembe pembe mpena te, mais lokola mwa chocolat. Sikoyo so okiti sikoyo na États-Unis, kaka okwei kaka moke, omona sikoyo ezikelako mputu. Fwaku mputu. Fwaku mputu kakuisako Angela na États-Unis, tokaka na yo. Sikoyo ozobenga biso te. Te, abaki fin du mois. Abaki fin du mois. Sikoyo malamu ya Mangela, soki alobi et puis asikokisaka. Sikila kumputuka kuisako. Fakumputu. Fakumputu akoyaka te Mangela. En tout cas, merci beaucoup yo. Mangela. Yo zaka na yo na États-Unis, toyaka na Mangela, et puis nakopesa mbote na Paris. Masala nga Dada Shabani. Benga Folvi Mbala, bosala ndenge basalaka. Dada Shabani, la promesse est une dette. Ah, yaya, yeba, oyo eza palais tia pona orchestre. Flèche aller ezozaka na flèche retour. Folvi Mbala déclara na pesi yo mbote karte toane na mboka. Et puis Jonathan Kuzu, ah, motema ya Rachel Lukeba. Jonathan Kuzu. Papa Sofi. Ya Rachel Lukeba. Jonathan Kuzu, Aigle. Masana na pesi yo mbote. Et puis légitime. Le cœur, le cœur, le cœur. Le cœur, le cœur, le cœur. Thérèse Ndaya. Maman na Laurina, maman na Lela Lubanzadio. Donc, yo moko yebi ya ntima mère ba petit, donc yo yebi kaka, donc le mois bata mabanga. Tosuki mwa ndenge wana, et puis nakopesa mbote ebele na tonton Mayo, Avi Mayo. Avi Mayo. Directeur ya bureau, contrôler bureau. Donc mpona bato ya mabanga, +244 938 754 734. Ah, libanga ezokende kaka na flèche aller, et puis soki ezongi na retour, tomoni Gloire Tungu. Kodia, Gloire Tungu. Kodia. Sikoyo na retour nango, sikoyo komona Enoch Mangindula, latéral efficace, et puis Jos Lomanisa. Bango mibale baka banuméro 3. Jogo Lomanisa. Kota basola balabala, Jogo Lomanisa kosala bien. Hervé Katangala, boyi ya palais, donc on est ensemble, la famille est sacrée. Donc nde toza boye, tosouhaite bolamu mpona Ferre Gola ndenge bolamu na Ferre Gola, en tout cas bon vent. Toyebi ke suite ezala bien, bandula ebetama, musique ezonga nde. Ricardo Maindu, ah, joyeux anniversaire Ricardo Maindu, le capable. Le capable, ouais. Botama elamu kedi bonheur, yo yebi yo aka ya palais. Longévité, prospérité, tout. Ricardo Maindu, Maindu, yo yebi. Ferre, c'est bon. C'est Ferre, c'est bon, musique ezongi, esali mpe bien. Biso olingaka badiscussion. D'ici là obeta mpe na Lwanda. Tozozelaka obeta na Bahia, donc bagola tu bakozala. Place moko bato no babeta te, congolais mono abeta place wana te. Ezokipe bacongolais te, ezokipe beta bato baya icongolais te. Ata bana moto abeta te, soki obeti bato baye te, tozonga na analyse. Nayebiki bapeti nanga baglodi zenga, basage, sage masculine, peti nanga bazala, bapatricio baza wana, mobilisation. Nayebi ke donc voilà, biso tozelaka mpo biso oliaka na biso na kopo oyo. Soki obeti, soki mpiaka, toyebi mpiaka. Soki etondi, toyebi etondi. Vie privée nde tokokota te, tokosuka nonga na mi Ziki, David Ewembe, Masola Balabala, mwana mama, on est ensemble. On est ensemble avec vous. Fiston Mukendi abeta sud Angola, kota Masola Balabala, eh, Fiston Mukendi, namoni ele ba plan. Donc ça là, par tous les moyens benda ekoma kota ekoma koma koto ekosala bien. On est ensemble avec vous. Ciao.